Mbote maman. Mbote papa. Maman, c'est ce qu'on a. Comment on Ketia? Ah, maman Ketia. Oui. Tu es mon bambis mora mike na mesa a. Ezani, tu es bisabisona. Bambisi oyo kombo nango eza bikotsha. Eza bandakala ya baluba. Baliaka ngo donc eza kitoko makasi yango bakalinga kango kana mafuta mbila. En tout cas, eza bambisi oyo ya baluba ya bukoko. Na Swahili balobaka ngo kabuchungu. Na chiluba kananga babengaka ngo kafindo. Na chiluba mbujimai babengaka ngo bikotsha. Na chiluba ya batwa mwena ditu babengaka ngo bitukumbana. Donc OK, différence ya ndakala oyo, eza différence oyo eza moins rouge. Eza moins rouge et bimaka mingi kota Tanzanie, ezaka moins rouge et kesani na ndakala na biso oyo mususu. Ndakala ya biso oyo mususu wana ezalaka pembe ezongala na katikati ya ezongala on dirait vernis. Les différences ya ndakala. Ba o nyonso balandi ngai na présentation na ngai ya ndakala oyo ya bikotsha oyo yango oyo na expliqué déjà eza bikotsha ekesani na ndakala na biso otoliaka ya minene wana ya laki Tanganyika wana. Donc bikotsha na biso oyo eza kitoko makasi. Ba o nyonso baza nango posa basomba bameka yango eliamaka kaka na biloko ya bakoko bapondu ba biloko mosusu ba matembele. En tout cas c'est bien makasi. Bao balandi ngai napesi bango bisous bye bye. Très heureux de vous retrouver, très nombreux, le fidèle l'émission Moseka de Malewa moderne. Break the shadows.